Ba mama, ba mama, bino kaka le 3 mars, le 8 mars, tokolata nini? Ngai nalati veste ya papa, mbati ya papa. Bohonorer bapapa na bino mpe mokolo yango ekoti ya papa, eh? Soki honorer papa mokolo yango, abokosombela liputa. Yo olobi na olataka, omona auti mosala, ye akuti yoka na veste na ye na mbati na ye, eh? Obeti biloko ya papa ndeti nga boye, nabimi te, nabimi te, eh? Eh, natelemi mpe na mbati ya papa te. Ata bino moko, ata bino moko, eh? Nabeti mbati ya papa yango. Bayesi bino, faut boponaka bataille ya bapapa, bokoka na bataille ndeti nga boye. Soki na papa Sami azalaki monene monene, molai molai, ndenge biloko elingi kokokanga te. Mais nga nabeti le 8 mars kaka boye, nazwi na mwa liputa na ngai ya kala, nabetaka boye. Toza na bino elongo le 8 mars, le 8 mars. Botika biloko ya banda kobomana na bandako. Le 8 mars, nga nazwi liputa te ndeti nga boye, eh? Soki nazwi na nga liputa yango susu, nabeti yango ata ata kaka boye, nabeti yango kaka, eyaka symbole ti liputa yango. Mpe siko mindele mpe balata maputa te, basala le 8 mars te. Biso bato boye, biso ekomaka le 8 mars nde liputa. Soki oza na liputa moko akala, obeti yango kaka boye le 8 mars te, otelemi kaka, obombe le 8 mars. Papa asombela liputa te, bombe na veste ya papa, kokukana te mama. Ah, mawa na yo, moto ozwa papa molai molai, monene monene, yo siko okoka okota na veste ya papa te. Mais betango bongo, betango bongo, eleka nango, kosimba mpo nga e to bato atai mona père. Donc soki natie sapato ya père, bozala nano nakezwa na sapato ya père, mpo natie lipapa kaka, namoni epesi bien te, naobebisa veste ya père. Natiela yango sapato, nazo bon, bomoni yango, mokoto ya père. Ngai ake nanga mosika te. Bamama, bozalaka na baidéologie, idéologie nde ezosala. Beta eloko ya père, obeti mwa liputa no ata boye, obimika le 8 mars ti. Bino nde na le 8 mars bokomi mpe kopanzana mitu, bokomi kobomana, bokomi kosilisa na bakimia. Oyebi te siko nga le 8 mars, nga naza na nga biloko ya le 8 mars te. Bapesi na bango nga mpe le 8 mars te, cadeau mpe te. Naozalaka boye, yango nabeti bino idéologie, eh? Père kaka honorer mpe père te, honorer père ke père mpe, ah, oza na kati ya masolo. Le 8 mars na honorer yo, bohonorer père. Oyo eza veste na nga te, eza veste na nga te. Esili, nazali mwa mobali mpe meye mpe kitoko mpe boyeka eyo. Biso tolata biso o petit baforme nde makambo o, donc baforme quoi, kopangalana te. Mama, lata liputa moko, olata na okala, beta mvengela papa mpo asentir mpena basombeli eloko te. Lokwa bino bolinga basomba bino biloko, beta veste père, ekosala basebo makasi.